Bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne autrement dit, Dikina Donu Kandono Tetela. Kema Fumbe en direct de la Suède. Là, je fais oui. Naba Boninho sur Dikina TV. Vraiment, Bozanyo Soponangai. Ce qui est la championne, la championne, est pour Bino Bozali. Merci. Zamba Pambola Bino. Accenti sana Mungu akubariki. Donc, batoto nyonso ya Congo. Vraiment, Zamba Pambola Bino na soutien. Na ba partage na nde bozo panda vraiment sanwadiki na TV nzambe ya mona yo apambola yo non s'abonner s'abonner pour na ko soutenir ngai puis na lobi bienvenue na ba abonné nyonso ya sikana kata diki na TV. Ici c'est la famille, ici tolobara nyonso politique isaja ko seka to seki mo mukie me mingi ezande ba histoire veki ya bato ngana zana ngaka canal oyo je suis là juste pour na relater ba histoire ya bateau bazako pona la championne bana ko beta masolo pour bana ko édifier bateau to ya Congo ainsi que toute l'Afrique. Vraiment là je profite de l'occasion pour saluer ba sponsor officiel ya Dikina TV. Je vois mon vieux Benzula donc mutuka ya talo 4 fois double pression yaya donc l'état me fait défaut bilomo bota la bateau ya Congo sponsor officiel ya Dikina TV. Donc na na cadeau fona ke ndoko zo mettant ils ont permettre té donc bo tena kanga regardé nde bo boyi ba audio bo biki no Dikina TV la Dikina radio te bolimbo muto mona na ka miso na miso mbunzi na mbunzi ba MP bo makate ba partage pe bo sala raté bo zo mona ngaka ka mais voilà MP. Donc l'état me fait défaut des fois to mesana na moi mélange wana air moko audio air moko vis-à-vis boy. Donc voilà un peu lisolo ya lelo batoto ya Congo boyo ka lisolo e tambona mokili okota mayanzi tambona mokili omona makambo. Donc vraiment na mokili oyo nyonso tokoyoka nyonso tokomona pe nyonso tokoyoka pe nyonso tout. Donc mokili nzambe za na ba réalité nango oyo za lisolo ya ndeko Irene abila championne beta lisolo na ngai nazala moi sami balé sans koyeba nabi oh ma chérie ndeni ozala moi sami balé sans koyeba abi mama na ngai ko bala mi bala be kolo mususu eza na ba risque na ngona biya ya betela batoto ya Congo lisolo toyoka. Donc video so yangoyo même la Bible dit chaque chose en son temps. Il y a un temps pour prier, il y a un temps pour manger, il y a un temps pour travailler, il y a un temps pour se divertir aussi. Donc pour bien se divertir donc Dikina TV azawana pona masolo akafu kafu. Donc masolo oyo ezali ba histoire réelle, ba histoire vécue ya bato to kabolango na Dikina TV abi oui. Nazala moi sami balé sans koyeba. Nakuta na ina mobali na ngai sina leke pa 30 ans. Oui, ça a kini des jeux so comiques. Donc, et comme il y a un bala mkoni na be surtout aux abaluba la championne, biso to bala kavant. Maman biso ernia son ngana 14 ans ici na botaka ya na yo. Donc pona olobaki. Donc tant comme déjà plus de 30 ans. Donc ils appellent le quoi otuli mutinyo so yo balate, yo balate. Lero kota na mobile na ngamoko donc yaza moto ya butembo. Aza moto butembo mais ayaka na kini wana kotanga et puis ande ko aider grand frère na ye na ba business. Donc bazaki na ba magasin minene na zando wano bande ko teka ba sat ba chaussures bilamba. Donc vraiment bande ko mona donc bande ko bunda pinza ba ninya minene tanga ningi ngai wana ngape na dingi to komi ko sola et tout et avec que non moi je te trouve très jolie, je te trouve intéressante et je te trouve
nyonso apesi ba qualité nyonso vraiment na osepela to sala encore pas de plus na yeba ndeni basala ki pana bino pona koya ko officialiser fiançailles et puis le reste nzamenda yebi rien à sonner ba parents na ye basali nde basalaka mobala ye ko officialiser fiançailles na bango azwi pe liste donc ils allaient vraiment à moins d'une année aye pe adopter pourquoi parce que bango banda oteka biloko wana ba chaussures maputa ba jean donc ba biloko belé donc ils allaient na ba magasin na bango et puis grand frère na ye aya Kinshasa pona kosala makambo wana pa yaki ko soutenir ya na ye pe ande kotanga na tawana nde bakutani pe babalani yelele libala leki malamu donc no batabutembo bazaka batamina sema anapesaka na kendaka donc baswahili si je peux dire mais ya butembo moi ça na lobi que non bande ko évoluer na ba bien donc ça comme na babani donc na ba âge déjà au bato ba mona neti mutatuli abina landi saki na boti mona liboso ya mibale. Donc voilà, tu continues à vivre na biso mbali nga vraiment zalaki calme de nature, azana vraiment monta mobulu te. Donc ngana yeza bekara ba 17 ans bon. Donc voilà, ya mo reposo ya baba semeki na yo mona kaka de maina ngai boye tout ndenge wana kaka Donc c'était ça un peu voilà qui vraiment famille moko accueillante ba yambaki ngai très bien et puis basa bande ko na yi mususu ngana yebaki donc tout ça là qui moi clique na biso. Voilà. Donc, on va faire 6 ans à Kinshasa. Et ça, botaki bana misato. Mobile à 6 ans qui classe naie. Donc, à comment déjà, neti, ko sentir que non. Maintenant, il pouvait, ko ça la faire, wana ye moko. Po ba ça la rendeng wana. Ya yo sungi leki. Pardon, leki sungi yaya. Ko tala ndenge nini. Yaya sombaka ba marchandise. Ndenge nini. Business se déroule. Après, ale yo moko. Ya ko bâtir ya yo et tout. Mais ce qu'il y a bango batira qui en batisa qui en a butembo nde il fallait mobala sala nini azonga kuna po bayeba ndenge ni bakosala mobala zonga ki kuna akei abiki non akei na ke kotongela yo esika oyo ko ya kolanda ngai na bana mobala kenda ki azokenda azozonga moi ça ebiki te nazokende butembo po mobali ngai kopeza kuna donc vina eza kuna lokwa na zape moi ça bato na bana bato moyen na sala autrement exacte na zotika ba parents na ngai awana Kinshasa mobali pe atongi ndako tango esili mobali tango otonga ndako ayaka sala na ba navette wana aller retour donc azo sala pe ba business na bango ba biloko kini milo muso ezaka na butembo mais ezaka na kini te ba memi ba kina ngo no pe ezaka na butembo ezaka na kini te donc ka ndenge wana ba memi lo banda ko sala yango wana nde tango ndako esili mobali abiki no fo bongama po kende na bana mosabite ngai na okende ngai mote okenga mote mboka mopaya na kende nga mona bana bona okenga moko te fona kende na ndeko na ngai moko na ko kende nga mote la fille azaki couturière andotonga kitoko azaki couturière donc kana ndako wana azaki na mwa sika na ye mwa télé na po mbali azaki na mwa makoki ate ya mingi te mais ateki ndeko na biso Irène à l'aise donc azalaki na télé na ye azalaki vraiment na mwa batno ya mike bande ko salele musala mais ndeke na mobali nde bande ko fanda na Irène lopango moko po asunga ye ka ndenge ezalaka nde mama na bango ebisebiki non ngai bamboka ya bongo na kotinda mwana nga mwasi te mpona kolinga pete ti mwana mwasi sila avede kuna mpa okende kota na mobali abali kuna kende kotikela nga kuna te nalingi te vomi okende na ndeko no ya mobali Irène abongisi pe bana abongisi oyo akoteka teki oyo akokaba kabi oyo akomema oyo akokai komema amemaki asimi nzela akei na butembo akomi na butembo ezalaki naloba alobi ezali ba 17 ans neti molile ekomi kokota baye bayambi wana monika lopango moko ya monene bandako eza neti ata ba 3 ou 4 parcelles par exemple ndako moko kuna ndako moko koto oyo bana donc monika esika okomi mbala liboso ozocomprendre te o nani bao bazobima bao bazokota bao bazobima bazokota bayambi pe wana karibu dada yambi wana etuna esengo oya kumela bameli donc azalaki tellement cassé et puis mboka ya sika na mwana motema atiki ya ye musika donc azotala kaka donc vraiment abi mboka kwa eza mboka par rapport ya kindi oko comparer butembo na Kinshasa te talaka kino alongaka mo esika mo ofanda ozotala sotango bauti kozwa bino bozoya donc ozota nzambe esika nga na ofanda yango esika moko bien te esalaki nga neti moma wana motema
nde bayambi bango wana bafandi bakoti po ekoki mobali pe akei epai ya Irene. Oh non, naza na makambo koyebisa yo, soki nayebisaka yo olingaki oboya ndo omoni nga boye. Mwasi oyo ndako oyo omoni kuna mwasi ayo koyamba wana eza mwasi na ngai ya liboso. Abila champion na mwasi na yo ya liboso na bana na yo na ndenge nini abite. Donc mwasi na ngai liboso na koloba, donc mwasi na ngai tobandi na ye vie. Donc à part yo na butembo awa nazala na mwasi, donc ndako oyo omoni wana eza ya mwasi na ngai liboso na bana ye. Abila champion mai na makili silanga na nzoto, mai na makili silanga na nzoto, na fandaka na kumota mbali na ngalo kwa kisengi. Esa na bima yo yeba kike osi obala na yo. Mais pourquoi oyaki kolinga ngai? O te na kanisa kile msusu ke na kozalaka souvent kuna na Kishasa ya onde omoni po mobali azala pose ifos esika zali fos na mwasi lokwanza na mwasi na butembo loka pe na fanya na Kishasa ya onde fali na bala pe na Kishasa abi mais oza kosaka na mutu. Pourquoi oyebisaki ngai te? Abila champion na bona ngai te ngana muluba mama na nga baili bala bombanda mais nga mona tikala kokana na vina ngana bili bala bombanda te. Moi mobali asimbisanga touche moko na vibo ko yeba te. Et puis aye ko tianga na ndako moko na mbanda. Donc na ye ko kota na territoire ya mutu. Biso na kini mbanda tozaka na rando si rando. Yo ya ko tika na limunoko ya ngando boyo tika na limunoko ya nguma. Mobala bio tete eza kandenge wana to monde nga yambaki yo ayebike na sola na ye deja ayebike ngana za na mwasi na bana kuna na Kishasa. Bingana yebaki tenga soko yebisaki ngai na lingene na ndima ta mukete. Vraiment butu wana ezaki matata, vraiment na serva qui était. Na serva qui était Irene a bien serva qui mobilité, vous savez mikolo bozo comprendre donc mobile ya ça mais là qui contrôle technique na e a pensé que tout va bien se passer. Mais moi ça zaki tellement dessus, rien s'est passé, mobile ndo lingaka ko meka ko calmer que te moni biso to zaneti ba kinwa te ko bangi logo mote moi sina ndenga zawana ayebi yo peut-être ndo yebi ete puis a ko pesa respect na respect a pesa nga même bana na bi na bana bo soki basangeli nga abo la champion ko banga tongeta na kati tongetani abi tongetani ozoka ka batu libanda mais na obanga ko fongola porte abi na obanga ko fongola porte mboka ya batu lopango baye ko tongela ona esika ya mbanda soki batenga mbele ba bominga yo mo yo biso bakinwa soki balobi omoni nyoka vomi ko to boma mbando tika nyoka siko ngana se retrouver sika na yebite esika na yebite na yo kokuta kolo mabele donc kolo territoire. Et si on a vu ce qui ngana yoto yokana malamu, il faut clôturer nga le pango au kabola. Donc qui jamais to mona na bo il faut au kabola. Yanga na bi kesika na nge banja yesuki awa. Soki te na osonga na ngai. Abila champion talaka mwana muluba. Irena abitala mwana muluba nano. Donc avantage ya tentire nano. Soki na buaki ba plante donc au moins pena nzoto ya muluba nzoto elia kamna matamba au moins pena que non mwasi penza par rapport ya mwasi ya mobali na ngai ona kende kokuta na yebite soki ba mboka au moins neti a paraître neti mama na ngai par rapport na ngai laisse mbala soko linto yokana yo ngai clôturer ngai ochilinga porte na ngana za nisika nanga o te biso na bingai soko limito yoka na yo koloba biso te ngai pe naza kinoise via bombanda biso mbanda jamais basala niki camarade ngai na lingi te faut clôturer nga opa ba meki ko benda na wana ali odi bazo betana ali ba o ba mona ki pete wana ba esi ko yamba ye wana ye azo kamwa azo ye bate siko nani dai so mbala kisanga mwasi na yo nani mobala bitang mobala la kisinga mwasi na nani kasi yende mbandango yende mutazo ya koyamba yamba ngai yende mutazo koyamba ngai lobi tango nakomaki donc yende mutazo sala azo sala ba pa moko bona ndeka kosakana te mobali na lobi biso ezaka ndenge wana biso soko lingo bala mwasi mibali okosenga mwasi na yo ya ndako ke no mama nana kosa ko bala mwasi yanga ya mibali mwasi wana ko accompagner yo ti esiko ke ko bala abe pana biso ezandi ngwana peut-être na kini kuna bo comment ko vivre le quoi mindele selon mobali ya Irene abila champion na obanga kaka tali siko komi ozoyeba te
Vous comprendre tout juste là on y est les câbles et tout donc nazala qui vraiment na ba réserve na ngai les qui na nga mobile oh les camions la vidéo tala kaka donc bofu na simbi singa touche moka osakana te o te so na yebisa ki yo olengo lingate allez babandi pe donc la za mwasi il faut lamba moi nini moi basha moi mbabola moi babiloko kaya ndako ya mike mike ka ndenge ezalaka wana azotala pe azomona pe abina bamboka mopaya wi ezalaka ndenge wana so bokokutana neti ntango nafandaki na kisangani bokokutana kuna ale bino na bino bakina bosali donc ekomi lokwa neti mwa famille moko bo ya za kinoise par exemple na kabinda kuna pe bana matadi bango na bango bana mwanda bango na bango bakinwa bino na bino pe donc ezakaka donc ezaka neti mwa famille. Voilà. Abi kuna profiter à mesure le quoi na yeba ki nanga kotonga vraiment na biloko na ngai na sanga ko miwa biloko na ngai kotonga te le quoi na yeba nanga kotonga na banda ki nanga malembe na zotala kaka mokili yango na zotala kaka nde mboka ngai banda ko kende ezala ki pende iloka passe na bomo na ngai kozala mwasi ya mibale na tikala ko yeba te yo kanisi ke mobali abali yo atanki mwasi ali boso nzoka azana mwasi na mboka na bango yango inconvénient ko bala mibali ya bamboka misusu inconvénient ko bala mibali ya bikolo misusu donc ezalaka pasi surtout batata mwasi na biso tata mwasi na nganda koloba soki le mso mama omeye ko osena donc mobali na azali ekolo nini soko yebise ile mso par exemple bali na ngaza muluba abi mama bakasi soki guerre ye akokende na bana yo kokende yo moko il faut okende na kozwaka mobali faut azala motetela po soki likambo bokimi nzela moko bokende kokabwana na bamboka kuna kozala facilité komona bana yo donc c'est un peu nos parents c'est leur façon de penser voilà un peu. Ok bon Michel j'arrive. Donc voilà, c'est leur façon de penser. Nda lobi ko bala mobali ya ekolo mususu pasi. Quand on se retrouve dans la situation ana. Maman la biso Irène a lobi que oui, au fur et à mesure, bana pe bazara ba payate, na bande ko na bango bazali déjà mikolo. Donc omona mwana ya mbanda na ya la msuko tuna yo mama eloko nini na ko sala, batoke lyo mai, abinge bande ko lekela ngale msu bakombeli yo ndako, bakombeli lo pangu, nge bande ko lekela na sambali na ngana bita yebisa mwasi na yo na lingite ngana vivaka ndenge wana te ngana akinoa. Et pas na biso donc bomanyo katika mbanda. Pardon, boma mbanda tika nyoka donc ngande ngazo ya bunga zo tanga pas mal est na lingina sala à l'aise na ndaku nanga les enfants je comprends mais na za na temps na obanga lem so ya kotela nga poison bino na bamboka na bino ba est au poison c'est le repas mobile rasera kinga ki non calme-toi biso pas na biso c'est comme ça que ça se passe so que zalaki ozalaki mkono ya ko bala yo na ngena ya na mwasi na ngai alobi moi tala kaka kinoise okoto wani kota elo nini na ko sala wa boyo ka mobala dai pe na mwa ba moyen na biki non sombela nga congélateur salela nga boy salela nga boy pendant ce temps la mirezo mata batoto wa Congo na pona zala na sécurité na za mutu na mesanité ko mona ko vivre na bombanda ndenge wana banga ki atanke mutu kwa mobala zaki na mwa ba moyen et puis kuna nini construction za na moyen zéro pour que ba sala na babuko ya rouge wana en attendant clôture eza ko mata ba bongiselinga mo esika wana ko banda ko tonga bilamba na ngai esika na ko tia moi maison na ngai couture et puis esika na ko teka moi masanga na ngai et tout donc vraiment nous wika biso ba kino tango kote siko zota ilo ni ko sala pona sala nina so moi quelque chose nyos ko senga mobali pesa mbonga munga pesa mbonga boni et ça là que mobali ala kozwa moi ba mapapu mboko boy oyo atako kai kozwa te donc voilà un peu ça il na lobby a komi ko s'intégrer na butembo a komi ko s'intégrer mo pe moi tour na bonye mo pe moi tour boy donc azotala azoye ko la côté et tout donc a komi ko se relaxer et tout ale sikoyo boy sika ya na leki na ya mobali na kini kuna tikala ko sente donc fille bande ko tonga donc élève ya Mireille wa bande ya pardon ya Irène wa bande ko ya ko yekola couture atikala ko bimana nani na leki na ya mobali na kini kuna tamba beti babyawa ndeko na mobali atikali ko sente lokola mama ya biso aboya kingana ya na baleki na ngai basi po baya ko zape mibali ka kuna baya otikala kuna na beza problème ite yebisa mo sino sala nini aya ndako ezalaki munene to sala nini tu fait nombre po ngana ya kokuta mbanda na bana bakoli etu ye moko mutabakoto na zo se sentir neti na faut pas neti baya okata kata biso ndefi wana ayekola ayebaka pe kotonga po azalaki leve ya ye Irène oyo ndeko na mobali sentaki asimi benzela akomaki kuna na botembo sika ba bazalaki na ndako ya Irène na bana na mobali Irène a comme ko s'intégrer
basali maison couture donc kotongaka ya bakinois par abi différence ezali kotonga ya mboka na ya bakinois abi vraiment différence ezali loka mobali na ngai nde kosala batour de temps en temps na kotinda mbongo mama na ngai ayebi mpo na yekoli kotonga epa mama na ngai badentele banini mwa babiloko moko mwa bafantaisie vraiment nazwaki baclientele mpo na koloba butembo eza mboka mais mbongo esirkulaka awa la champion na ndenge moko oza na likanisi te na bisi nayebi mbongo mpenza esirkulaka par rapport à Kinshasa penza awa penza komoni penza ke no ba grand boss penza baza awa quoi donc mbongo ezali donc na komi pe kosala kombo kinoise wana et puis bao bauta kini ya mo pe mona ye na ye kolekisa temps donc au fur et à mesure comme ko se sentir moi à l'aise mais na libala kaka ya bombanda na libala kaka ya bombanda bo excusez moi qui na zoza la distrait awa donc na libalaka ya bombanda nakomi kokoma koyeba na mwa moke moto aye atongi elamba oyo aye asombi mwa sikre oyo aye asali mwa nini eloko moko ndenge wana donc re nakomi koyeba na secteur wana epi bato bakomi koya komela masanga mibali mpe ya bien bakomi koya soki komi kosalaka mobali na ngai akomi na zuwa akomi na zuwa oke te nga nde naza boyo kokanga biloko oyo nga nalembi kobokola o te nalembi comment je peux dire kopesa yo oza na besoin te donc oza na besoin kosala biloko ozosala na te nde ira na bisa lobi okutaki ngai natongaka même mpona na Kinshasa na nde kotonga sikoyo eloko nini ezopekisa yo ira na bila champion bato bande koya kuna mobali na ngai moko azosala ye moko aza na poids mais siko baclient nazozwa baoleke na poids donc soki moto aye atelemi otali mpenza obiki no mobali abitalaka mwana moluba na mboka sikoyo avantage atenti obwaki kabelu mikotisi na kati adi donc il n'y a pas match, il n'y a pas nini. Abi donc vraiment bala comme se sentir un peu ce qui n'est pas un problème. Tengandi na zawa na uluka pe mobali anga moko. Jusque là obala ngaka continuellement na l'état. Obala te donc etoke église te lo morote. Soki olingi ngana tika makambo zo banga il faut bala ngai na l'état o memanga na limo bala bisa problème te. Bisa problème te soko lingi to ke na l'état bité. Na Kinshasa te to ke na l'état na Kinshasa te awa. To sala ngo awa. Il y a un lobby, en tant que moto, tant on a moni quand même que l'homme au bal a un bassi mibali. Ou on a mususu à bala et pété. Des mon cas en angai. Donc il a dit que non, là ça a quand même un avantage pourquoi parce que là c'est protégé en tant que moi si vous allez officiel au l'état yebi, na quand on ça mbali nangai. Na biyo faut ça là que on légaliser ma cam. Il a fait na posa na sala nini na koma penda mwasi na yo officiel nga na kinoise mwasi na yo ye nini statut wana ibika kiaza mwasi na ngai na mtu na ngai je suis pas ta femme si on n'a pas encore arrivé là-bas mobala lobio ke problème zate to kotala makambo wana na sima bafanda ka mwasi ko mosala nini ku s'intégrer abi mkomoka to fanda to moni moi jeune fille moko boye bafandi balobi makambo kuna po ya sa komaki na nini oyo na parcelle penza ba clôturer na portail et tout donc mire penza et kaboli bango lo pango munene balobi makambo kuna balobi makambo tant basilisi amoni mobali na ye azo diriger jeune fille moko boye na valise vers na ndako donc na parcelle ya Irene nde moi ça linga comprendre abi oh makambi na zo mono te omoni nasalaki mwa erreur na bimaki na fille oyo ezalaki na kaka aventure mais baye na baboti ne baye koloba ke non aza na zemi yango wana donc yo lokoza mwasi ya mibale il faut yo no yamba mwasi ya misato lokola nani mwasi ya libosa yambaki yo nde faut yambai abila champion na vibra ese na bina oboma ye ngana kinoise ngai grande mbanda boma mbanda tika nyoka yo yela nga fio yo ke abina ndako na ngati la champion na telemela mobali na lobi soki mwasi no ya yambaki nga po ya yebaki ngai acceptaki mengai na koki jamais ko accepter que uta na mwasi libanda o yene na ndako kwao na ko accepter monte abitala mibali yo kansi ke osuki asuki na yo nzoka ake suko zwaki pumbulu moko akomise mwasa misato ngana yamba eponga bayambaki ngana bingana kinwanzi biso na kini boma mbanda tika nyoka ko yela ngate ba jena bino boliaka na mbanda basi na bino ba olia bazo sokola na bambanda donc pona oloba la champion me bande kona mibali bande kona basi babala bala peka mama bala bombana donc ezalaki vraiment normal
na kini nde peut-être koma net soki nde ezalaki vraiment normal kuna esika tozalaki nalobi ngai te nalingi mwana mwasi na ndako na ngai te kosimba te nda azonge pa mwasi ya liboso yuma na ye zoba na yo ayambelaka ye basi fi wana azonge pa mwasi ya liboso bapesa ye esika akomaki ti kofanda kuna na tomboka na ese nalobi omoni ba jour nondo kataka wana po mobali azalaki na 4 jours et pas mieux ya nini pas irène jour misate pa ya et pas moi c'est na liboso na semaine ezalaka na 7 jours nde irène ya salobi omoni nalingi komona oti 4 jours yanga oyaka wana pesango la fille kwa yo bandi na esika oza na beza bolingo yo kende kuna epa nanga koyaka te pe ato omoni nga na mobali komeka te mobali biso kosali yango na oboma yo abi ezalaki ka maloba nazalaki na intention ya kosala ngo te vraiment batota kongo tokokende na 25 minutes bolanda histoire ya nazala deuxième femme sans le savoir nazala deuxième femme sans consentement na ngai donc ndeko mwasi abalaka kana croyant ki azali première femme nzoka mobali na botembo azala na mwasi na bana yanga lobi mibali ya bikolo misusu mibali ya mindoko misusu ezakaka pasi po koyeba ndenge nini na kishasa kuna lakisi o famille nzoka na botembo kuna pe famille misusu ezali o azana mwasi na bana pa à part ye ayesu kozala lisusu troisième likango oyo azoya na ye po afana na ndako moko na irene lokwa irene aza mwasi ya mibale ye defa yamba mwasi akoya ya suka irene alobi nga na kinwa rando ya mbanda ekendaka ntina cimetière biso bakinoa boma mbanda tika nyoka soki aye na ndako na nga na kosala ye mabe na grimasi wana nde mwasi ya liboso azwi mbanda bakoma kofanda na ye vraiment bosabone boyeme bopartage bolanda suite ya lisolo oyo nazali deuxième femme sans le savoir nazala deuxième femme sans consentement na ngai mobali akosa ngai abala ngai croyant ke nazalaki mwasi ya liboso nzoka mobali azalaki na mwasi na bana na mboka na bango vraiment wana tokutani mbala nsima nalingi bino ya trop boyeme bopartage vraiment eza votre façon ya kosoutenir ngai vraiment nalingi bino tokutani mbala nsima na suite ya lisolo oyo bolanda bozala desite bye bye.